Kitoko ye. Les Amis TV ya biso moko ye. Oyo tika kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ya qualité nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ya kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ezanga likwanza ye. Les Amis TV ya biso moko ye. Botala ba filme botala nyonso. Les Amis TV ya biso moko ye. Bofinga batonga botonga. Les Amis TV ya biso moko ye. Image qualité sans boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Ebanda boni yo finga les amis. Les amis site kitoko. Eza na image ya qualité. Image ezanga likwanza. Ebanda boni yo finga les amis. Les amis site kitoko. Eza na image ya qualité. Image ezanga likwanza. Kitoko boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Sita malamu nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ya qualité nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ezanga likwanza ye. Les Amis TV ya biso moko ye. Kofinga botonga venzora. Les Amis TV ya biso moko ye. Babi Papi Mokoto, président élu de Matonge. Masta na ngai, masta Selesino. Yo yebi na lela au fort mon ami. Maman na site monde entier. Mama sika yango oyo Les Amis TV. Papi Mokoto. So lingo tala théâtre. Ba artiste, musicien, politique, sport, Les Amis TV, ça polémique. Papi Mokoto talaka ye. Président Eli ya bana matonge, bana matonge moma so vana matonge to yebi ete so vana matonge te. So oya boya. So bono zo mwana matonge solo oyebi Papi Mokoto. Biso tout totalaka yango. De bazo oloba nini? Oloba nini? Papi Mokoto Les Amis TV, ngana oloba mingi te, image qualité kitoko. Na bise makambo eza wana, yende makambo. Oyo sita kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Sita image nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image qualité son boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Balobi vie na biso Luyimbulik. Bon, Luyimbulik. Totalaka mingi na bana na ndako Les Amis TV quoi. Et to Samuel leka kuno pesa Les Amis TV. Bon, yebi kaka masolo ndenge ezalaka. Oyo site kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Wa babi site ezaka moko Les Amis TV quoi. Babi biso tout papi luau babi tozala na tosabonner babi ne zappe pas. Biso tout tozala na site eza moko. Ah, est-ce que ba site na bango tosepelaka nango? Tin, nini yango? Tin, tin. Babi site eza moko. Ah, site eza moko kaka. Site eza moko. Ba site na bango tosepelaka nango? Tin, nini yango? Tin, tin. Biso tobonaka site moko Mes Amis TV. Ah, nde na ngai abora po. Ya. Naloba. Loba. Sakola. Sakola. Panza. Panza. Est-ce que na kata mondo na Afrique site ni bosepelaka nango? Les Amis TV. Bafinga batonga bakanga pamba. Site ni tosepelaka nango? Les Amis TV. Oyo site kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image qualité son boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Bafinga batonga biso c'est Les Amis TV ya biso moko ye. Fidèles téléspectateurs, bienvenue dans votre émission, l'actualité du moment dans votre chaîne Les Amis TV. Donc tapez www.lesamistv.com pour avoir l'information à la source. Notre devoir, c'est juste de vous informer au temps réel. Et celle qui est devant vous, messane votre Graciela Miska. Ensemble, aujourd'hui, on va essayer un peu de parler avec Jerry Kobetos pendant ma solo, au Italie Mouvement Nabango, Mitiodo, Motiodo. On va essayer un peu de parler avec lui. Mais avant de lui adresser la parole, j'aimerais dire un grand merci à mon compagnon de lutte, celui que j'appelle Ballon d'Or. Sur au monde, image a bien audité. Un grand merci à Ballon d'Or Dimitri. Et pourquoi pas à Papi Monkoto, celui que l'habillement respecte. Mon partenaire privé DNP, Luc Luimbo. Là, j'en profite déjà pour dire bonjour, Jerry. Bonjour, ma sœur. Bonjour, ba internaute nyonso, bonjour na ba abonné nyonso ya chaîne oyo. En tout cas, na moni masa na nga Dimitri Bonganya, moni nga bien nga musalo na zara, ezala kwa na zana bana classe na biso. Moko za na bana classe na nous tanga na bango ba école primaire ezara bien. Donc ba Dimitri Bonganya super ngala bato ebele oyo tozalaka na bango mpena towuta wuta. Totanga école primaire. Totanga école primaire. Sikoyo ya internet. École primaire ya musalo ya média. Ba Dimitri Bonganya babandaka déjà avant na batelaki. Est-ce que biso toya na ba G ya internet tosangana na bango epesa kitoko. Boni santé? Santé eza mwa vrai mwa faux, système ya kini kaka. Mwa vrai mwa faux na ndenge. Ah, kini bongo nyonso ekoka. Tout le monde dit avoir santé bien. Santé bien ngam balobake mobala litutu. Mobala litutu, mobala mbuma na zolo akonda elongi mabe lokola kokodioko bosiko na na santé bien ndeni. Ye mpo ozalaka eluka makambo. Mikolo na bendi eh. Mikolo na bendi parce que ba basi bino ntu bolula bato. Mikolo na bendi ça va quand même. Te mikolo orécupéré. Bana poto ti. Ba poto ba olelanga mabe. Tomoni mpe bobalisi awa michodo mochodo abalisi. Mochodo de la presse. Mochodo de la presse abalisi. Esali bino nde bomoni balobaka kaka ke non, bato ya presse bazalaka kaka na simba tika simba tika, mais tomoni ke moto awuti vraiment libanda, awuti mosika, traverse bamai awuti mboka nini? Bamboka, donc ayeti mbala moko kobala mochode moko. Et puis awuti mboka nini? Awuti na Hollande esika batekaka miliki na station. Sauf kaka ke naleli masa na ngai Dimitri Bongani nazalaki te makozala na fête ya monene oyo eza samedi oyo. Naobengisa ba vrai vrai na nga. Moi na fête faut obengisa bato batongaka bato te. So obengisi moto mosusu aya otonga atongi ntina marié. Donc eza faux. Donc naobengisa ba vrai vrai na nga ba super nga na ba Dimitri Bongani, donc bandeko ebele ba papa apo Bongani a oraté papa apo. Donc eza plaisir. À part kozala mochodo de la presse oyo abali aza leki na nga, elle est ma petite sœur. Troisième na biso. Ponga akala lingo ele. Troisième na biso donc Dimitri ayebi ni comment na koti bango na boulot, comment na yebisaka bango bando travailler. Donc na bunda na makasi et puis atangani na campus aza munganga. C'est pas facile aya na na na, na convaincre ki pe na aya na théâtre et puis aya na chronique. Lelo abali abali mobali oyo ya ye moko mobali abeste. Oh olati la mapembe, ye pa lati la mapembe bozi ba jar rouge. Ba ye ba rando sa bino ba interview abimi fiancé na nga place ma famille salami to yebi te. Mobala batu te ba yo ba. Mobala batu te parce que la bota te. Mon avantage à petite sœur nanga, abali mobala bota te et puis abala te. Oazaka na mwasi mo bakabwana te. Parce que Joan aza sincère. Dode mavumisa moto na Nzambe Joao Pedro. Moninga ya Sefa Mokonzi, moninga ya Karoma Tumona de Monaco, wana sko base na ye na Hollande. O babi Jericho Betox katikata 2019 fois. Oza déjà na malgré nga na oza na Allemagne pas mama Mokonzi. Boso na pesa mama Mokonzi mbote Bibi Cherita BBC mwasi nanga. Moni chroniqueur aboka mwasi atanga kombo. Sans complexe. Baze belete. Sans complexe. So yo sko so boulot ke mam papa Chibolo envoûté mwasi nango kuta na papa Kusuma Maria za. Toke pe no motiode motiode bokabwanaki mariage kam tezongisi bino to boyokani to elo elo ina bosalaki bopanzana. Motiode tikala okabwana te motiode to ebele obike bato musu bazaka na motiode bango mo balobaki nga na saka na motiode mais ayaka ne pe ba réunion te. Te ayaka ne pe ba réunion te. Ozo comprendre? Na staff motiode ayebani. Na staff motiode ayebani na ye. Baloko ba petit nanga vandi awa directeur technique ya chaîne na ngai. Moi na vie na biso kwa kuvantoto. Ba loko ba pati ko betox yesko za makasi koleka biso surtout na mochodo. Préfet de discipline. Et aza maître. Ba loko ba Clarisse Plasma et mon pe mochodo Darling Love. Et ça problème nini? Mochodo to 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 na tamo to préparer libala. Moi libala ezaka mbala moko na vie. Et puis mutu to bali saza nani? Vice capitaine po capitaine ezaka petite sœur na ye. Yaya za capitaine était. Le vice capitaine a bala. Fait tous à la concentrer makasi tous la ngata une année. Nayebi ke Gloria olanga tout na nga chaque fois. Jerry Mochodo kenda wapi? Nayebi saki Gloria Mochodo ezali. Prévenir na so tel na ba image eza na fête. Omona ke Mochodo tolataki tout en blanc. Malgré toyaki nyonso tout toyaki 3 ou 4. Boyaki bamsu. Ba bendo. Bamsu ba sepelaki na ngote to. Te ba misusu nde bazalaki informé, bazalaki informé bazalaki na ba misala. Bendo azalaki wana. La nouvelle fille à Mochodo de la presse. Aza moi misu mikilo kwa ba benda le roi ya yobo maman. Azalaki wana. Vous comprenez? Ba Vanessa Moussao, leka Christelle maman. Azaka pe na Mochodo. Le Mochodo za structure mo boye ya bana moko boye ba ba tonton moko boye o ba ya po ba longola bato bazwa ba imba imiter ba kombo bato. Équipe nationale za équipe nationale ya ba Chancel Mbemba. Les Kardashian, tu as vu les Kardashian, famille les Kardashian. Mais Mochodo, est-ce que vous regardez comment mon États-Unis Mochodo? Équipe Vous regardez que c'est du pire congolais. Kasi équipe nationale toyeba yango yango boyelaka nini na bango? Toyelaka nini? Omoni na internet on est toya Dimitri ayebi. Nga na ya mwana malamu santo, hein, po filmer nga pe na émission nga mosusu. Obeba. Te eza éducation toye kokuta na internet. Ebongo Yaya. ebongo bino moka ko corriger yango te. Eza exemple mona pesa Lumumba kufa pona mboko ebonga te. Joseph Mobutu akufa mpona mbongo ebonga te. Kabila lepe ngai nde nakufa yako ya kobonga na ndeni. Internet yo okuti baofinga moto leti nga boye, bafingela nga mama na ngai oyo asimba micro te. Omoni bato balobaka ke nalobaka na bato balobaka ke na bafinga yo te to bafi no bo yo kutu te na bafingela yo mama no te. Ngo bafingela yo mama no obenga chérie eh, oza wapi yaka na micro nga pe naloba po ematisaka mafuta eh, moboti. So omoni moto afinga mama moninga aza mal élevé, mal appris lokwa ba oyo wana. Ba oyo wana nyonso tozoloba na ba équipe nationale. Équipe nationale ce sont des vagabonds. Omoni te ke bakabwani. Et puis nayebisaka bango, nayebisaka bango, bango balobaka oyo je mets ma main coupée. Nga alobaka na kombo ya Fumu Kimbangu bakabwana. Omoni nde bakabwani. E bakabwani te toyoki bino bakabwani. Bino bozobala mais toyoki bango kuna bazobima mboka. Bazobima mboka. Bon, kobima mboka mutu nyonso tu avisageaka abima mboka neti nga mpe 2019 esila te. Je serai en Allemagne. Ozo comprendre, oza na Allemagne et puis pas mutu mosusu te. Femme foya tobalani nabali ye. Mingi bino bayaka obala bino. Te. Ebele babala bango te. Ya Feti Ngoma babala ye. Ansu Luzolo babala ye. Ya Gianni Fay babala ye. Sami Mokili babala ye. Le seul comédien na mboko abengisa mwasi na kin mama bane akenda na poto c'est Sami Mokili. Mais yebi combien de fois na Congo ba exposa comme Sami Mokili na ndenge mabe. Champagne bien nga yebi. Basmaklaka na ye bayebi. Donc kobalisa eza danger koleka ba voyage. Et puis ba voyage yango ngai kosala ngai sengo so boke na first class. Po bino boza équipe nationale. Faut ke na first class. Ndenge la pulga moto na temberité watanda betanga abwaka photo wana. Ye kutu moto abwaka te bino nde bato bobwakelaki photo wana. Na first class. Siko oke na Algérie esimbi tozongi Kin. Après okei Moscou, oyebi ke Moscou eza bandundu ya poto. Toyoki mpe concert na yo moko ya équipe nationale Karine Mokonzi na mboka Paris, apesi publication mbote, publication eboko ndima mbote na ye. Bato bakaneli ye, balingi babeta ye. Misala mabe ti. Yo kasi na vie so oloni mabe, yo kasi bato babukelo bien. Omoni bato wana na sepeli na bango fort, ba bato asambla te. Basambela église moko na nga, so moninga asala mabe, ezongisela ye mabe. Oh, yo koma ko oboni hein, eloko eboma biso ki toza ba hypocrite to trop. Yo fingaka bato. Est-ce que bika uto sa vidéo moi bi ba imbécile na bino bana poto. Ozo injurier ba bato ba bato mboka oyo ozo lula. Bakala na bango nde ezokoma basika na yo. Biloko nyonso balia na poto, ba plat ba fête nyonso bakenda na poto, ba savon nyonso bapakola na poto, yo ozoya kopakola nde sikoyo. Peut-être ye asalaki insulte na par rapport à bato ba insultaki ye par rapport à Par rapport à mutu nini? Soki soki neti Dimitri Mais bana afingi poto bazwa te, yokanga, afingi soki bango nyonso. Dimitri afandaka na poto afingi ngai. Nakoloba te ke imbécile na bino bana poto, nakoloba imbécile Dimitri. Ya ya mélanger bato nyonso tout, afingi tout le monde. Yaya, en tout cas na félicité bino makasi bana poto, na longoli chapeau. Félicitations. Nga na mona encore na internet ya humiliation, humiliation na ba humilier te. Josène Mondela alobi apesa adresse. Bakutana. Donc pour nous et ça le plaisir de concert na bazo ko humilier. Te ça nga plaisir parce que aza mwana mabe, aza mwana libebi. Ya moto yebisa bino hein. Taka moto ba diverger na sima la zamba. Yo mona ye. Ah. Moto ba diverger na sima la zamba. Oyebi combien de milima mabe eza kuna? Na sima. Oyo elekaka na balabala. Mikolo ba mokanga yo zo zo. Nani akokanga ngai nga moko leta nana akokanga nga? Nani akokanga ngai? Tika leta na biso, merci beaucoup na bakonza mboka, merci beaucoup na tout le monde, opposition, pouvoir, Joseph Kabila, na pesi Olivier Kamitatu mbote, na pesi Martin Fayulu, na pesi Félix Tshisekedi ya Chichi, na pesi Colonel Kasongo ba mbote, mon général Tango Fort, Félix, et puis na pesi susu ya Chichi Tshisekedi, ba s'occuper na makambo ya élection, toleka na élection, et puis omoni bien na biso qualification ya Léopard ya 2019, président Sika moto akoqualifier biso. Quel devoir aza nango? Yango sikoyo. Relation Nigeria azalaka nango na ka na, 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 na Léopard. Na Léopard. Na Biri. Na Léopard naza na bato na solola na bango, ah. Adversaire faut oyebaki. Naza na Junior Diaso, tosololaka bien. Et puis azalaka Joti lelo. Ye aza Babiri. PD te. Abir aza petit na nga, er moko abungaka. Omoni te ye pe mosusu ye wana. Abi alongwe Léopard. Oyo na longwe na Karine Mokonzi. Ah. Yo longwe Léopard, olongwe na Karine Mokonzi, somona Kakola longwa maison mère longwa. Ayab Dimitri, alongwe maison mère alongwe na Wera. Te seke bango ba longwe ne basala orchestre ba bengani ba musicien. Eboli. Omoni nga alo, aza, omoni makambo alo, nani? Lekechu. Nde nani? Oh, yebi Lekechu te. Ngai biso nayebi na kombo na ya normal. Leketshou ya Leopard. Aza nde? A mobali ka loka ye. Aza pe chroniqueur. Chroniqueur. Ah. Kwaku, est-ce que eza chroniqueur moko? Ah. Azaka pembe boye mwana ngo. Eh. Azala kwa pede boye. Ah, kombo nde ezaka bongo. Ah, wana pede, wana mwana mwana pede, wana acteur euh, ya mon président Kanto elongi ya feti, wana acteur na ye moto ya maboke. Auta théâtre. Auta théâtre, parce que théâtre championnat kali soko bi okolekela wapi? Théâtre. Eh! Taka nga na uta pa modero totokani. Na uta pa ba président Kanto wana ba vice-président. Yo pe position na yebanaka te, yo moko théâtre. Oh, mais moi je suis un artiste comédien bien formé. Et puis naloba yango na INA. O comprendre? Naza artiste comédien ya kwanga na Thomson te. À partir ya théâtre nde fongoleli nga ba branche nyonso. Est-ce que ba ke naza pe peintre, tant ba naza peintre okamwe. Je suis aussi garnisseur. Je sais comment ko garnir kiti, ko garnir boîte de nuit, ko garnir eloko nyonso olingi garnir. Théâtre sikoyo moto elakisi nga makambo nyonso to wana. Garnissage. Makila, merci beaucoup ndenge apprendre ayekolisa nga ngo aza pe moto ya théâtre. François Pingila, peinture, je sais comment fabriquer peinture. Kosangisa ba makol, kalisulu, titane, osangisi yango ekomi peinture. Cameraman, monteur, pembeni na ba Dimitri Bongani, nazwi mwa ba cours ya mike mike. Et bo relation nini wana na Jael Show? Jael Show c'est ma sœur, sauf kaka ke bango baza na camp mosusu. Biso mpe toza na camp mosusu mais eloko ezokamwisa nga ntuka oza ke Nzambe ya Fumuke Mbangu abatela yo ndenge opose nga question. Jael Show lelo ba vagabond mibale bakomofinga ye. Ba vagabond. Ba vagabond. Moko aza libumu munene forme te azalaki acteur ya président Mastor. Moko mosusu wana nauti oloba sikoyo René Abiri azofinga Jael Show na Léopard pena totya totya po to ba adversaire toyebanaka mabole après mabole na Léopard na ye c'est Jael Show. Mabole nini? Mabole likako ya mundele oyebi ye te? Mabole likako ya mundele nayebi ye te na Léopard. Oh, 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 baboyaki mbote nde na France wana. Karine Mokonzi nde mabole. Mabole. Likako ya mundele mansoni. Zozwa lokolo likilo. Bakanga. Eh, na biso bi ovandi na général Etumba. O général Etumba. Donc bon relation ni ba mocheve nde bazaka nango na le Kardashian. Sauf kaka que les Kardashian baza ba sœur na biso. Mm. Eh, na, mais bango pena na kotoya bango mingi te. Mais nayebi ke baza ba sœur na biso, nayebi ke les Kardashian pe sekufa nango. Yo soki okoyoka bango lisusu. Bon bazalaka ba pire petit ya Gloire Olangi, na otuna na Gloire Olangi so les Kardashian ezali. Mais bazalaka na bango. Mais mikolo nde naoyoka mingi sélection de la presse. Ba Fanny, Fanny aza na kati, Junior Dawa, eh, Junior Dawa tika, Junior Dawa longwa. Nani so aza na kati? Benji. Ba Benji ba na kati. Comprendre? Mais mochododo na presse nde makambo tobalisi. Yo moko pona libala na voyage olingi nini? Et puis na kati ya libala ngo voyage pe eza. Et puis voyage yango ya mwana poto azanga assurance maladie te. OK, takanga mina pale eh, mikanda eza te. Na nini? Air oyo Dode Mavumisa c'est un Hollandais. Aza Hollandais. Nasaki émission mona alakisaki assurance maladie na ye. En pleine émission. Po mikolo napesaki ya mwasi devoir alakisa assurance maladie ndemi akoka pe te esila tembe esila koma na mode avion. Yo so mona moto afinga bato alobi onga nakomi na mode avion. Sika komi na suka. Donc relation tozalaka nango na les Kardashian baza ba sœur na biso sauf kaka ke motelelo ya prince ebomba bango etia bango pembeni et puis nalobaka léopard ekopanzana epanzani et puis nalobaka mabole bana na bakosaka yo baza ba soldat te tala voyager tala kuna ba humilie yo tala koto bapanzani lelo bakomofinga Jael Show ah abele tala likolo yoka ya mwasi akomi na Canada ya mwasi na Canada ah ya mwasi na Canada abi mode avion ya mwasi elle est tellement mal appris mal élevée comment une fille il peut passer à la télé, elle peut passer à la télé plutôt pour insulter maman ya muninga. Te moninga tokoswana no ti oyoka te na ba mama. Ata kutu yano alandi na nsima eza Dimitri na otanga koma Dimitri. Te alalaki alamuki te na sina lobi yango ba émission trop afinga José de Londres. Afinga Zela afinga José de Londres. José de Londres makambo na ye ezolekela ya foyer ne ye afingi ye nga na joua na José de Londres tala apport José de Londres apporta pa na nga wana na 1900 Tropicana. Wana toleka na Tropicana, totourna film mpe na ndako ya José de Londres. José de Londres ajoua na nga, atanga nkombo na nga. José de Londres aconsidéra nga, et puis c'est mon président, c'est, et puis aza aîné na nga na monde ya média. Ozo comprendre? Mwana moko te alinga bafinga yani, balinga bafinga papa na ye. So bato balobaki okota makambo ya José de Londres, José de Londres aza moto te, naomona bino boza balâche. José de Londres aza moto te, moi je suis artiste comédien, artiste ya cinéma. José de Londres artiste ya cinéma, baofinga ye, bino bolobaki aza moto te mpa na ngai. Et puis bakotelaka bato baza bafaible. José de Londres aza chroniqueur te, aza sikoyo na leki na ye ya chroniqueur. 207 de la presse, chaque te ako se défendre te, aza facile à garer, aza hymne national, aza danger. Agarda nde azalaki nde na kanda makasi, epe ayebisanga: "Géri, tika kaka ya mwasi mpo osilisi tembe." Nasisi mpe na tembe po tomoni Canada, Canada endimi ya mwasi azofinga bato fo. Nga naza na audio ati ya mwasi afinga, afinga bana bato bilongi mabe. Nabaki ya mwasi na osisi ezela exclusivité. Boyoka ndenge afinga bana bato. Mwasi mobo ya mwasi mobo ya 56 ans, 54 ans, Nzambe apimela ye mabota, ale abandi ofinga bana bato. Est ce que yo lelo nde oza so boti bana 10, nga nabotaka te, be na obota te, est ce que fona finga bana? Ah, ozomona siko place makambo yango ebandi. Ya mwasi azofinga bana ya bato, bana ya bato, s'il vous plaît, bana bato. Siko papa bana na bozani na poto na Canada. Papa Bana. Bongisala, déjà j'en profite pour dire big dédicace à RK, c'est lui que j'appelle RK, Eric Katika, et pourquoi pas toi, Fifa Mboma Balobi, Luc Louis Mbou, papa na Roluc Mbongo. Donc big dédicace à vous. Là, toi, il y a tout déjà exclusivité. Hein? Yango, na Yango ya ya mwasi. Toyoka déjà ba audio oyo napesi Niki mère des garçons et puis les rois Simba, Shakira, Gucci, bato basisi ya mwasi. Yoka sikoyo. Osaka na nga te, batufi na bino. Oyoki afingi nini? Oyoki eza émission Santa Buto. Oyoki afingi nini? Mama moko ya 54 ans afingi bato batufi na bino. Yoka sikoyo eloko deuxième. Lokola sachet, bana oyo olie baza ata bilongi lokola sachet. Eza na nini boye? Bana babimi bilongi on dirait sachet ya pamba boye, bana mwindu tu lokola masoko ya nzungu. Oyoki, à toi de juger. Sikoyo bafaible ya boye, so bapesi géri, babi géri démarre ya mwasi afingi bana na biso. Biso tolekaka na TV te. Nga na Chaka Kongo nabai na osisa ya mwasi devoir. Napesaki ye télévision 60 pouces, eza ya mire na ye ya LG. Asanoki azongisa yango, batindela ngango na Lambert de Paris, 800 $ ya mosala ya mwana mwasi azofinga oyo mobali nasalelaki ye na ndako. Apesa 800 $. Et puis quelle tension! Mobali ya moninga azosalela mosala na ndako, olateli robe sans caleçon, na tension nini? Na tension nini? Mokolo mwasi aye o yo tolandaka na mobali partout boye, ndeni lokola ye atambola na mampuyi, etelemisaki matoi. Est ce que biso moto tinda ya bala mobali ya immigrant, yo immigrant, mobali immigrant, bokutani na mboka mopaya, bobalani, eza sens te. Mama bikota kota makambo tomonaki oyo l'autre fois na répétition ya Kabose, bosimbani na nzoto na nyama encore, olingi obeta ye, ye kuta atumbolaki nde ata yo te. Bikota kotaka makambo ya bato ekomi bosimba nzoto na nyama encore, bobunda en pleine répétition ya Kabose. Bato babengi bengi, balobi géri akomi na niveau kobunda, kosimba nzoto na banani ya makor. Pourquoi? C'est archi faux. Bato wana baza songi songi makasi. Ngai natikala kosimba nyama corps na nzoto te, et puis tokobunda te. Mpo nga moko nde na miyebaka boye, nakobunda te. Moi bato ebele baloba na internet mabe na bango, bato ebele baloba na internet mabe na bango. So bakomi ngai nabunda na nga te, ngai naza Michael Jackson lokwa ya mwasi nde mikolo akende so bafeti te na Montréal, akomobenga appelle la police, la police ekotele ntango ofinga koyebaka. Donc ngai pie na ngai, so ofingi nga, so tokutani, toza na bandal, tobundi, so bafilme te, nga beyeba te ke obete ye. Nga nga sikoyo nabundaka. Petit wana aza petit mokie, abanda osala théâtre pa président Mastor que je sali. Bana wana baye na internet na nsima na biso. Oyo omoni nga nde na nalingo ye na vie normale boye, ti na chronique mpe na nalingo ele nga to na ye internet. Dimitri bayebi ti mutu nakutaka azochapeauté, eza Matika Songo, le seul chroniqueur bakabela ye mutuka na Matadi te, mais awa bapesi yango. Nakuta baba wana te. Nga nakuta mwana mwasi na ndoka kaka kombo na kombo ya Fumu Kimbangu, eza Gloire Olangi. Bakombo mosusu na ndo ayoka na nga te. Ah, na Aisha Okoko na Grâce Mbizi na Poto, Nzambe alimbisa nga pene. Sikoyo mwana wana autaki kokota prison awa likolo ya bifingafinga. Et puis asali, asaleli moninga, ndeko na biso moko, ndeko na biso moko ya chroniqueuse awa, asaleli ye émission. Moto afinga ye, azwi moto ya balabala, afinga ye vie privée na ye. Nga nazalaki na répétition ya président Kabose. Président Kabose, nasengi bapardon, mon papouche, mon bon dadi, nasengi bapardon parce que esalaki mwa bien te na répétition. Mwana wana azoyebisa ex po grand frère na nga nakufa, tokangela mwana bato nzela te. Ex ya grand frère na nga koma osala bémission ya internet, atindele maloba kobeta ye. Malgré grand frère akufa, elobi te ke tokabwana mabe. Fo na sauver belle sœur na ngai. Aloba kobeta ye, belle sœur alobi mama moko atomboki: "Yo loba kobeta ngai." Ayebisi shi na ye mpo na tuna ye. Ye azwi, atelemi, kobanga na bango, bazala bango loko bafinga bato, babangaka, azobangaka. Kasi tokona kobete mbata. Ok, na bando otambola kuna pati kobetok so na moto de la presse aleki biso na makasi, nakolekise mpe liboso. Donc nagangelaki ye etanke yaya azogangela leki na ye, mpo aza leki na nga mosika. Leki alandi nga, aza mwa 79. Nga aloba age na nga na TV. Siko nga naza na age nini? Kolanda moke oyo te, bamoke ba Michael Jackson. Nagangele makasi. Et puis lelo na ntongo azokomela ngai, azosenga nga bapardon, nalimbisa ye. Et puis ake kosala émission. Voilà, omoni ke oza informé. Ake sala émission mpo afinga ngai. Ntango bana Poto, ntango na koluke na nzela, nabeti ye mpo neti tuko nalinga nabete mpena na caméra. Basimbeli biso mpe na caméra boye, basimbeli biso mpe na caméra boye, nabete na caméra comme ça mokili emonaki ngai na moto asalisa baje. Abetanga te. D'abord aza pédé, na obete ndenge mobali aobeta mwasi, mais sauf kaka ke ngai na bima siko na bapédé te. Boyo otala bilongo, bachroniqueur ebele te bakoma bapédé. Yo mwa ndenge navandi yambo, bachroniqueur mosusu mwa nde bavandaka. Donc aza mwana mokie. Donc naboyaki mpe nabeta ye mpo ekobima yaya abeti leki nde mo ekoma makambo bambila banini. Me naedikaki kaka, nagangelaki ye mpo aza petit moke, abongisa mosala. Et puis nalobaki na ye nde amoni yango base, kasi aza nde mona petit oyo, petit oyo nini, René Abiri, na matanga na bango oyo garçon akufaka, Bersa abomaka wana, aza cousin ya René Abiri. Bon, toloba ezalaka accident, ezalaka accident. Nani, René, nani, René Abiri ayebisi famille, aintoxiqué famille. Biso bacameraman tokɔta te. Nagangela makasi ndenge nabete ya moni yango beza, atikala osala yango bémission na nsima oyo abeti ngai, oyo abundisi ngai. Omona bamibali nyonso équipe nationale, moto abetanga aza te. Bamibali nyonso équipe nationale na moko akomi pédé, mais aza elongi mabe. Pédé, elongi mabe. Pédé mpe ebonga elongi eza ata mwa bien ti elongi mabe. Yo mona na elongi lokola likako, balati lunette, bamaquiller siko. Nous chutons déjà à la fin. Te bana objectif ya Mochodo Zarani. Objectif ya Mochodo de la presse ezali d'abord, c'est d'informer les gens oyo baotala biso. À part badélire na biso, mutu na mutu aza na mosala nini azosala. Clarisse Plasma aza na site na ye, ezomata makasi. Jerry Kobetox aza na site na ye, ezomata makasi. Darling Love na baninga mosusu mpe baye korejoindre na biso, bazaza na bamisala na bango baosala. Mais Mochodo de la presse eza wana bit na biso mpena ya monene to particularité na biso ezali Mochodo eza mpona bato baza faible. Mo nde oza boye, sere moko afingi yo, ozwi kaka papier, osali ordonnance signé, opesi Mochodo, akozonga mutu mo te. Tozongisi équipe nationale, bato bapanzali bango, mokosa biso, bakokosa bana Poto. Tozokende Poto moko moko moko. Juvenal akenda Poto na nzela Sénégal, nde nayebi te. Bango nyonso tu, moto ake Poto adirect aza te. Parce que quoi faire mpona mpe mafinga, bapublication ya salité? Quand oza boye, tomona Gérard Solana, mwasi ndenge na Poto, omifilme kaka, lobi mango tomoni pa Géri bapublie. Quoi faire mpona mpe ekóma te na mwa dignité na mosala oyo, mwa babêtise wana esila? Babêtise wana ekosila te, parce que toza na monde ya lokoso, monde ya moto nyonso to alinga bima star, monde ya nzala. Bino bana mibali. Monde ya nzala, kasi te, yango nalobi ti. Et puis na bana basi, mikolo actualité eza nde Et puis bana mibali, omoni problème eza nini? Ngai nde mama mokonzi aza, naza mosika ti oyebika aza mampu ya makasi. Ka video. Te, nabi video te. Mama mokonzi aza mampuya makasi. Eza bolingo na biso sauf kaka ke babasi oyo bazokutana bango nde baza babasi ya bien te. Yebi combien de video ya mutakala mama mokonzi aza nango? Il y a de cela, il y a de cela 4 ans. Nayebisi bango sikoyo ke mama mokonzi aza ba video na nga mutakala. Il y a de cela 4 ans toboyanaka pe. mpo bato ya songisongi bakotaka bayebisaka mama mokonzi biloko ya buzoba. Mama mokonzi atala bi te, mobala vi na ngai yo, est ce que atikala bapublie? Dimitri ayebi mpe mama mokonzi bien. Bebe Serita, mama mokonzi. Mais esala bien te, tozomona bapublication. Bao bazopublie bango parce que bazozwa basi na bango te. Fo bazwa basi na bango mpena. Oyibi mwasi ya bato, osali ne boye, kasi baopublie yo kaka. So ozwi mpena mwasi na yo, oka bomba bore na yo. Donc moto abomba bor ne aza nango, eh, mwa mwasi oyebi ndenge ezalaka ti bor na yo, eloko no mpena esepelisa oexpose yango te. Eza nde baza basi na bango te, baza mpe mibali na bango te, yango bazopublie bongo. Misu mpe ezalaka mwasi oyo batindi ye kaka po ridiculiser personnalité te. Moto agere asalaka bien ke ye kaka alinga ye mpona ridiculiser. Batindi ye. Batindi ye ninga yo mpe akolia. Siko nga mabe omoni nga sikoyo mabe na ngai basa poto, nga azalaka na basa poto te, nga azalaka na basa poto te. Nde bachroniqueur mosusu basutukela na bana mosusu ya batheatre, bapaka bapude ebelebele. Aye lelo alingi ka 33 ebenga ye. Nga azalaka na basa bapoto te, naza na mwasi ya poto. Yango na Facebook nana koma Jerry Cobetox, mobali ya mwasi moko. Ah oui, c'est un plaisir. Là déjà, on nous signale déjà là pour le temps, nous sommes déjà faire la fin. Religieux, et ça, quand va programme ya mariage? Tout ça, la fête, il y a mon nez, samedi, on se donne la presse. Oyo ebengisa ba, ebengisaka, tobengisi presque kaka bandeko na biso ya presse, na bamusicien, na bachroniqueur, chroniqueuse. Eza samedi oyo nde tokokata masolo mpo beau-frère na biso azonga le 26, eh. Nzambe mpena asunga ye le 26, fo azonga, azonga deya mpo mosala ezobenga ye. Azonga tika Merci madame. beaucoup. Obi? Azonga otika madame. Olobi? Azonga otika madame to boke. Te wana eza, wana eza nini secret te? Eh, secret. Beau-frère azozonga déjà, asongi songi. Beau-frère azozonga déjà. Mais eloko na oloba kaka bana poto, to féliciter bino, ba bo soutenaki Clarisse Plasma, ba bo soutenaki, j'espère que botala ba image, ba bo soutenaki Clarisse Plasma, botala pe na site oyo. En tout cas merci na bino bato lokola ba V na biso GG Kalonda. O V na biso Yampanya ba ndeko boka GG Kalonda, bo soutenaki ba Chief Francis Chio mulu ba cher muta bisanga gérer IST za 4000 $ kokoma PDT bientôt zo zwango bato lokola ba V na ngai Pacheco Munyanga le roi de Michigan, donc ba soutenir makasi. Donc fête koleka nango bien, mais somo kaka esala biso ba na poto ba olata ba na bilamba mais ba sointe ba bima pe kitoko te. Ya omoni bata poto ba boyi kopesa bango mbote. Ya Mwa mwasi pe, libanga, eh. ya mwasi pe asala effort télévision na nga na ozela ngo ya 60 pouces na 800 $ na pardon pe na ba bien komi déjà ya nga ya mwasi. Tala fanatique no akomeli yo na commentaire futa pe ka nyongo na bango zongisaka TV na bango et sopa biso koto po biso. Ya mwasi atiki kofinga na TV alobi mode avion mazo finga na publication moni na réseaux sociaux yango afingi bato na WhatsApp. Donc somo mingi. Mo ba dédicace na ba dédicace na nga en tout cas na sepe Voilà, makasi na masa na nga Dimitri Bonganya. Ah Dimitri Bonganya vraiment na pesi ba mbote na super ngala 9 lumière, 9 lumière na pesi ba mbote na Benin Nadia international, na pesi mbote na Kinshasa makambo pa Yves Malou, na pesi ba mbote na ba site nyoso te soutenir Jerry Cobetox, masa na ngai Christelle Mamulu Mpungu la Rose, notre chroniqueuse yepe motema ya Papi Nzola meso. Er yango baninga mutu na mutu akoma mobali ni. Et puis ozi mobali otie na ndaku ya ya na yo. Mabolin. Oloji ata mobali na Kinshasa ate ba loba Mario, ce qu'on a poto aza nani. Et puis nzoka ne mobali aza ni na foyer. Foyer eza bien, mais mobali ngo yako bimisa so ba influence on dirait ye mutu amemo na poto. Yo pe soko mosala les dépenses. Moi, moi ça ya chroniqueuse ya star Michael Jackson. Osa ila mobali dépense eza bien te. Merci beaucoup na Asmak la canadienne bato base belé. Gina Fumu mama leke bato ya Julia Paola na peso ba mbote belé. Bato ba okima ngo belé, hein. Ngimi Mabiala, Ngimi Mabiala. Merci beaucoup papa pona kokoma na yo et puis merci beaucoup ma sœur. Merci. Conseil na opesa yo, nde na otala yo oza satanel lokola ba sœur oyo ya internet te. Moni ba filles mosusu bakoma ko dégager solo ya kindumba. Et puis ba filles mosusu omona boye na a couvrir événement boye mibali tout ba omoni mitakala. Mais yo nde na omona boye nga na moni na bilamba. Ba ndeko nyonso pe ba omona na bilamba. Garder toujours dignité ya ki mwana mwasi. Kozalaka na habitude lokola mabolin to lamuki boso tu quel Dimitri en tout cas lelo na loti yo pesa nga ta butu moko kaka. C'est pas bien et kosala mabe. Merci beaucoup. Nga na lobaka boye. Soki na lobaki mabe. Bosupporte ngai. Soki omoni moto na émission na biso na baye mabe, bolimbisa, seka amelaki diamba zododo na agene. Merci. Merci babi conseil baboya yango te, bazwaka ma biso wana les amis ti balobi famille kaka. Donc mosala nde eleki, donc bolingo kana unité ya mosala nde esalaka to continuer. Et là, nous sommes déjà à la fin. C'était Jerry Kabotoko Betos, donc, 207 de la presse. 207 de la presse et moi Baki, c'était lui. Là, nous sommes déjà à la fin. Si vous avez aimé ces belles images, je dis un grand merci à Dimitri Ballon d'Or, c'est lui qui était derrière la caméra. Et pourquoi pas un grand merci à Papi Moncotte, là je vois directement mon partenaire privé DNP. Et pourquoi pas à toi Luc Louis Mboué, sans oublier MK, mon habilleuse de luxe. Et Soya Ezang dans Walisumu HM, donc partenaire privé d'Anga, HM Big dédicace à toi. Et quant à moi, Miska Graciela, je vous dis abonnez-vous massivement, massivement, massivement. Et on se voit à la prochaine pour un nouveau numéro. Merci. Makambo ya boye tomonaka yango kaka na bamitingi ya baprésident, makambo ya boye tomona yango kaka na mitingi ya baministre, makambo ya boye tomona yango kaka na mitingi ya badepute. Mais botala sikoyo ekomeli nga wapi na les amis, deux micros à la fois, hein? Nini par ailleurs kaka awa na les amis TV. Bato nyonso oyo bolingaka masolo ya kitoko, bato nyonso bolingaka boyeba makambo oyo elekaka na kati ya mboka, bato nyonso oyo bolingaka boyoka bakomedi ya solo, badivertissement ya solo, bato nyonso oyo koseka esila bino, bato nyonso oyo bambuma ya koseka ekoma ekoma kolokolo, balobi nulle part ailleurs kaka awa na les amis TV. Les amis TV nde makambo, hein? Les amis TV nde makambo. Boluka nga kuna te, boluka nga mpe mopanzi oyo te, boluka nga mpe likolo te, ni kutu na se, parce que na fandi nde na kati ya les amis TV. Balobi bino nyonso bosabone. Kosabone eza nango ya ofele. Soki obeti kaka les amis TV, ntango kobimisa yo na les amis, baimage ya les amis, obwaki kaka miso na yo mopanzi, okomona esika moko bakoma na rouge s'abonner. Eza nango ya ofele. Ozwi kaka mosapi na yo, mosapi yo osalelaka makambo ebele wana, mosapi yo okotisaka na liso mpona kolongola bipoti, mosapi yo yo oyebaka na kosala likambo oyo oyebeli, ofini kaka na rouge wana tui, ekobimisela yo ngonga. Soki oza moto ya katolike, okoyeba kobosana ngonga te. Soki oza moto ya missioni, okoyeba kobosana ngonga te. Ekibisa ngonga moko wana, ofini lisusu ngonga wana, c'est-à-dire ekokomela yo ok seke okomi e na les amis wana, okobanda koprofite na baproduit nyonso oyo les amis TV. Eyoki nga, abonne-toi et nous allons s'abonner et nous abonnerons. Soki osabonne, nakosengela epai ya Nzambe asabonne mpe vino yo na buku ya bokonzi ya lola. Mais soki osabonne te, Nzambe nakosengela yo ata okota na lola 10 jours ya lifelo, oyoka moto ndenge etumbaka moto. Soki etumbi na loboko, oyoka ndenge eswaka. Soki etumba yo na kati nzoto mobimba, okoyoka soma nyonso wana mpo osabonaki te na kati ya les amis TV. Nulle part ailleurs, ici les amis TV. I love you les amis TV, I love you. Papi Mokoto, good morning my friend. I choose is chaîne kitoko lilo, I choose chaîne kutorio. I love you, I love you papi, I love you Mokoto, I love you papi. Les amis TV, bon s'abonner.